tango balobi mama na papa bazaba nzamba mabele mama na ngaza kaka nzambe puya botinga yepi mutapesinga force wana na ndenga ko yemba pe mama na nga yemba ka abando ko yemba bandabo mwana lokola bango don ezalaki me muto akosunga bango ko koma na ba capital ba capital na ba ville basalaki na position wana te ngande na koki mezana banze msuna yemba ka ide pe uta pa mama mama pe yemba ka nzembo na ye clip ezali Oh, I am back. Tang, we lala. Yamano, I did it in one hand. Kahunina Baki Makela. Mama, put in a baby. What a ten of the babies in my way. What a ten of the babies in my way. But the Masala way. Nagukuma Mufase. Nagukuma Mufase. It's a Lubicala. Chikate likamutanga mona ni ya difisi ni likambo ya pasi tanga mona ina mukili botika kaboy foko yemba utia histoire un jour ataban bana na biso ba tekolo na biso tamba okola na bike bako yeba histoire ya coronavirus ale kindenge dialogue.com Il va le pesa ma fascine ngembe Bon dia, bon tard, bon night à toute personne qui me suit à travers le monde. Une fois de plus, bonjour. Merci. Na batuno sto bo mesana ko pesa strata lunda juge de journalistes confiance ya kota la ka emission na bino jeudi polémique en direct de l'Angola. Et pourquoi pas ya ko annoncer bino que non Félix Oise quoi toujours en Europe. Toujours dans le studio, Azo Salakaka Makambo, Ndenge Botinda qui est tant que moi dans mon sang, il n'y a pas de problème, la musique est bien. Et je vous annonce encore que non, Ibrator Mpiana toujours au studio. Donc Azo préparé toujours, c'est pas sorcier. Donc merci encore à Didier Lacoste, toujours au studio, dans la préparation, il y a Circulation Mutambo, deuxième volume. Et pourquoi pas encore de vous annoncer encore Babindombe Mvuluzi, Azo Bimisa Ekote. Toujours Kalamingité et Zobi Maza toujours dans le studio pour la préparation. Donc merci à Batounios pour m'aider à émission jeudi polémique. Vous allez présenter et pas juge des journalistes Strata Lunda, celle contre tous. Et pourquoi pas de s'allier Maman Yabana Nangaï Sylvie Mafuta, Maman Nashiko Piken, Na Bébé Chikilson, Na Inès, à mon fils Chiko Piken, 5 ans, bientôt le 11. Donc bon anniversaire à toi. Mon fils est chéri, maman yabana nangai, Sylvie Mafuta, maman yabana tango yibi zalagayo, odutaraponani. Et pourquoi pas encore de s'allier au Yazali Nesh Kantoutani, donc Nesh Kantoutani en direct, il y a plus de 140 ans, à Kindo, Bambo, Tibili, plus Yazali, merci pour la soutenance. Et la bonne sanité encore, Moto O, Père Zara, toujours Pembe, Nanga, pour la soutenance, et na combo ya Tuisa Tete Lohambo, donc Tuisa Tete Lohambo, moi c'est Nzambé. Bambo tebele place ali na kine donc kalamingité et tokokuta donc merci lelo na yambeli bino moto o bino botinda ki ngana sala bino musala ke yamba e lukaye deuxième photo zo yambe yango donc au nom de Baki Makela tata Nzambi wa sawa pour sa la fierté la musique angolaise à travers le monde parce que musique na ye sans frontières mais avant tout na rosenga na réalisation Bachel Abisso, clip, oh, ils ont bêta micro na kati Angola, na titre ya coronavirus. Donc coronavirus, et yembami awa, donc coronavirus. Donc Baki Makela, moto ayembi yango awa na Angola. Donc merci, na bato, oh, bazali ko soutenir yé. Là, je vois, nani, papa Nabisso, qui encore les noms, ils ont qui m'a donc, Tipachan. Bambo Tebele vous allez donc type Jean Paul donc 50 ans il y a anniversaire de Bambo Tebele vous allez na bosanité Masanangai Oliveira fa donc mon conseiller pinga Bambo Tebele vous allez donc merci encore une fois na caméra na zomona fidèle et pourquoi pas encore de s'allier de Chris Nimi papa na Brandon na Gabriela Nimi banana et donc Bambo Tebele na batonion sto bozala bozo soutenir nga maître Maluko Yibuki la papa na Maravilla et pourquoi pas encore de s'allier Mondoko Katafumba le seul patron du congolais donné que vous êtes belé tellement ébelé Dans le bas qui n'a changé, j'ai dans ce bourg à l'issue. Pourquoi pas encore de s'allier Jules Okabambi 4 saisons. Donc, bon anniversaire, l'issue sur Jules Okabambi 4 saisons.
Donc, on a nous après clip il y a coronavirus il y a Baki Makela. Tous ceux qui ont assis qu'on a mal été. Tous ceux là n'a Baki Makela. Tous les bandes qui n'ont pas évolué musique n'aille. Donc, bateau au Bosali n'a pas ça y a que ceux là n'ont pas numéro Bosali n'affiche affiché n'a pas y a écran. Bateau Bosali banda plus 244 938 053 275. Numéro au Bosali à gauche. On a numéro ya boss n'anga na Congo Dialogue. Donc, soyez toujours fidèles na Congo Dialogue pour s'abonner massivement. Tout côté sikoyo na plateau place au web to solana Baki Makela Tatanzambi Wasawa. Et puis on se retrouve juste après les clips ya coronavirus. On y va. Zayi kota la vie, zayi kota la malema. Da boys productions, ko kan sei makondo, twende kwendo. Vula voza mvumi, okazi hwili kumutatuko kuleti kuno munzu.
fidi Yuta diya te diya kan tutu kumbu tiku Obe tu kulu mukule Kule Womu kule Kule Womu mfuwa makule Kule Yuta na makokanda kule Kule Yuta na bandu undu kule Kule Makule misioni kule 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 kimbangu kule Kule Kutoki iso kule Kule Kufonzi nune kule Kule Atate polu kule Kule Atalu tumbo kule Womu vikos Uvikos Mboji vikos Tinengo zwaki inspiration ya kosala nzembo ya coronavirus bato belé bayimbela ki angote mais ebomi presque monde entier tinengo fanda ki inspiration na ekutaki o wapi eh ya kipo na koko tikateli kamutanga mona ni ya difficile ne likambo ya passe ta mona ni namukili botika kaboy foko yemba otia histoire un jour ataban bana na biso bate kolona biso tamba okola na bike bako yeba histoire ya coronavirus ezalaki ndenge nini bamusuba yoka kana matweke ezalaka coronavirus mobwe yaka mende to sale una nzembo boy mutu nyonso akoya ezala bebe akoya koko kokololo te kolo suki ndenge ni suka komi akokuta coronavirus ezalaki boy ndenga na yembeli yango ntawo namona ike malade bele ezana mukili me to zo banga ngote le coronavirus to zalaki koyoka malade moko ezana wije ezana wambo ezana bengela me coronavirus ezana mukili mobimba esali pasi ndenge wana yango na ribakite nakotika te photo bunde scène mio ya mona nakate vraiment yango esale mi penza vraiment to fanda to solona no mwamuke fanda vraiment prenez place merci na batonion surtout bozota la émission en direct ya RTVS et merci une fois de plus na bato bazali ko soutenir et pourquoi pas ya ko remercier cadre to sala musala iza au iza chema wete c'est junior mawete donc na ojaenda merci pour na soutenance na bo sanité généralement no manu bambote belé parce que yeni mutasaka pe moi to sala ka moi un peu et pourquoi pas encore de salier type Achan, type Paul Bambo Tebele, bon anniversaire, à quoi 50 ans, donc demi-siècle. Mais, Baki Makela, Lelo Oyo, tu as dit solo ya coronavirus. Mais, première, nous avons dit que nous avons une idée, après, tu as dit que nous avons un playback, idée nous avons une idée que nous avons une idée que nous avons. Ok. Nous avons une idée en 2012 ou 2014. Na kina nzembo loko na imba ki ya tata. Tata zalaka na mboka. Ayebi ke na Luanda banyoko makatema munyusi zalaka ya bien. Kulia ya bien vinyo suya malamu. Tantangwa ye amuni pike Luanda pepasi zalaka. Asengi tiki ya zonga. Tato walele lile. Tato walele ye. Tata kakala kufata di laka di langa tata. Tata kakala kufata kudi laka di di tata. Iki buka kibana bama kulu wanda muni le kanzala. Ibuka bana kibana kulu wanda munile kanzala Lufirila tikingisa kulu wanda Lufirila tikingisa kulu wanda Kaza ilanga kulu wanda tuleka nganzala kwe Kabanzi langa luwanda lukala pasi kwe Betukulu kaka mupreju mutuleka nga Betukulu betukulu banfua mayaya Atatu lelele atatu lelele Yevutuke kwa makuna wizi yatuka Yevutuke kwa makuma kela duzombwege Kuluwanda pasi zingi imonanga mama Kuluwanda pasi zingi imonanga mama Mama olele Vraiment merci beaucoup Ça c'est la première chanson Oyo Baki Makela a yebane la kana musique Mais apparemment ils ont arnaé Baki Makela c'est un jeune comme nous Ado sa la musique na ye awa na Angola mais baki maki la musique est sans frontières okay. Musique oyo ti na Congo est suivi lelo oyo na zo annoncé yo aux invitation moko aux okende ko beta na Congo na juin okay. Ezali association moko culturelle batala ka unique ma musique ya culture invitation e ya ki po okende ko beta na Congo mais message nino ko yo ko pesa ba congolais pour na préparation ya juin OK juin est 6e mois OK 6e mois junio OK junio muito obrigado yeah. Na sepeli eza makambo ya musala ndi balobi miziki eza na frontere te partout soko sala musala malamu
Si canyon se bat au bas, il y a et l'eau comme madame Olambi, Bako Sepele, Nango, Bako Linga, Pio, Yaolambe, la Bangomosu. Vraiment. En tout cas, na sepeli ma case pour na invitation, Yaliboso, Yakobi, Makongo. Et pas honorable Zakari. Ah, ok, ok, honorable Zakari. Zakari, Baba, Baswe. Ok. Tant on a reçu la ma case, en tout cas, merci beaucoup, Nzambia Sunga. To Yakuna, to la sous-talent, to Sanango. To mona souba Ningo, Basala Kuna, et Kosala bien ma case. Na Congo, c'est la Prince Abomona, moi, na Nabino, ma belle. Mukongo 100% bomona ye asepile sabino sona biloko ya zosala. Est-ce que trophée on a pino ko yana ngola? Bon. Wana pinza kolongola tepe ko bakisate. Eza ya biso. Angola fwe mona yango. Foto le kango pena na tepe ya tolakisi penza ke na baki makela a presento Angola notre pays de fort. Ozipe oyena ngona ngola. Eko ya pinza fwe ya. Musique fwe ko yana Congo po o gagner bango. Na gagner na zui yango na ye na ngona Angola. Vraiment. En tout cas, bino vous êtes en Congo, préparez-vous parce que c'est un artiste qui est en Angola, qui est en Congo pour défendre la musique Angola, mais en Congo. Merci et pourquoi pas encore, pourquoi pas de saluer Batu Obazali Kostening, en Abosanité, Nech Kantoutani, à partir de Kishasa Bambo, Tebele Place Ozali. Et pourquoi pas encore de saluer encore mon ami Oliveira, Oliveira Fa. Hein? Je t'en mange, Kobaki Makeda de Bambo, Tebele Place Ozali. Et pourquoi pas encore de saluer Maman Yabana Nangai Silifi Mafuta. Maman a chiku piken na Inès na Vakisha na bébé Chikilson. Bientôt l'anniversaire de mon fils, 5 ans fils à papa. Baki Makela, révélation nini ozwaka pour na kosala musique folklorique. Ok, merci. Révélation on azwa pour na musique folklorique et ça que na botami nango, na botami na kati ya mabele na mboka. Na botami na mboka. Na koli mambunyo so ya salaka na mboka yaunga na kola kinango ti na bandiko bimana mona basidadi na yebasoma ka mususu ba basidadi na ville ville okay na bimina ba ville me makambo na bota minango na bosana ki angote loko na bandaki deja ko yemba banda na badiza na bandako yemba bazuko vitengai na zuko ndo yemba bisika msuti na ba eglise bazulu wenga na zuko yema na ba korali ya neyo apostolique. Na yemba isika penza na suive na formation ya kubongisa voix mais don penza na bote minango po na banda ko beta mbunda ko binsa mikolo na nzela ya class ifo na mema mwa guitar na ngaya mabaya soki na komi pembeni ya ekoli na bombia ona sama titi ba msuku ate ba banda ko zwa retard po na koma na ekoli po bakina na lekite fo ba zela ti baki so ba wiki kaka na ili bandeli ya mboka ke son ba kia zwa ko yemba ba kia yemba oni so bimina nzela principal toketi na ekoli donc don penza ko botama pena zana boyebi mingi ya mboka wana esa don wana po langi nanga ki Congo na yebi yango makasi kuleka balangi mususu vraiment yango esalike na koka ko defendre na munoko wana ke minoko mususu vraiment yango ando ki don penza na ko sepela makasi na muntu nyo sa kolanda oyo penza baki makela tata Nzambi ya sa mwana wish mwana makela du sombo kuna kisaka ndika muto ko sana posa na biso na bike a contacter ndeko so mwana na deja ba numéro est allé vraiment n'habite sur moi ça non pesa za la lesse OK OK 00244 923 31 52 09 wana so bengi biso bosi biso direct na pesi mbote na bosi na ngai papa Pacha Paul Bita Alberto na so pesa ngo pena papa ta na pesi papa Zem Zemendes ye pesa na biso ko pesa biso so ba force Nzamba Simbaye, Namo Kilimo Bimba, Bana Nyon Soba Landaka, Bayoka Kalingala, Tosubunda Nango, mais Nabike Nyon Soba Zoyoka. Vraiment. Ataba, Nine Zame, Ezoyoka. Moutou Nyon Sa Sepe la musique à Baki Makila Tatanzam, Nzamba Zanayo, Ezana Malade, Ezana Nakolia, Mamounyon Soutouya Bundela Gayo, Yo Lala No Pongi à l'aise. Baki Makila, Alobila, Nayo Pongi à l'aise, donc merci une fois de plus à de Chris Nimi, Papa Nabrandon, et pourquoi pas encore de remercier. Fidèle Nassima ya caméra donc merci pour la soutenance mais bossa la rendez musala kocholeza toujours ma bébé bossa la rendez musala baki makela remerciement nini ozakanango envers maman botayo bon en tout cas agradecement hein? Remerciement. OK maman penza na yebite bon tango balobi maman na papa bazaba nzamba mabele maman na ngazaka kanzambe poya botinga yepi muta pesinga force wana na ndenga ko yemba pe mama na nga yemba ka vraiment abando ko yemba bandabo mwana lokola bango don ezalaki me muta ko sunga bango ko koma na ba capitale ba capitale na ba ville basalaki na position wana te ngande na ko kemezana banze msuna yemba ka ide pe uta pa mama vraiment mama pe yemba ka nzembo na ye
clip est sali. Oh, aye, ma qui. Ah, tangue, tangue, lala. Yamano, didi, moanande. Kaunina baki, makela. Baya, wo, wo. Ankunga, mosi, baki, la bichedi, wo. Wana maman, aye, minzembora. Aye, belayo. Aye, belangai, pona makambo, le gana fami. Ponga, pona bandaway, ma musique, yo. Belena bimakala. Mais le coup la famille n'a rien sur celle qui y a église ming babanda ko kanganga y sugi na yembe musique na kolia batu nta on siko ta on a bandi ko yemba olia penante ah na kolia te sugi to lia kangombe na soso luba soko ta on bandi ko yemba bon ta on a bandi ko yemba bon moni petit lelo na na lia mutu te pe banio kamara te na no bakenda te sika moke mutu aso bela bakba zwa baki nta lelo na to basaki musika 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 na ko kima famille na komisi ko na ndenge na nga yango sali ke na bima. Pour ceux qui n'ont pas de famille, la musique n'est pas bête. Pour les gens qui ont des guitares, les guitare qui ont des guitares, la répétition, les musiciens qui ont des musiciens qui ont des guitares, les gens qui ont des guitares, la répétition, les musiciens qui ont des guitares, il faut que les gens punition, les gens qui guitare des guitares, les gens qui ont commis des bandes de famille, surtout qui ont des musiciens. Bakamwe maintenant, les gens qui ont des guitares prochement. Proche, ok. Bazawana. Et pas les camions, c'est quoi? Na baki ya koto boye. Est-ce que baki za konate? Azali enta asala na nubiso to. Ezaka bongo. Lelo muta pikisanga su sa tepo na sali mabete na no bamona te ke muta a souffrir ke kombo ya baki, muta kuve ke kombo ya baki. Mais ba te bele ba loba, ali ya mama na ye asala boye, ngo mama ya ko yemba. Bo mona mama ya baki, po bo loba baki azabu ya liaga batu ali ya mama yango wana nde mama yemba kanzembo wana. Okay, pona ko la ki sabatu pe azasu na banze muso zo sala. Azo sala ilayo. Azo sala ye moko. Ponga na ye mbaka ye asali nzembo na ye. To participe na nzembo na ye. Ngape na sali ya ngayi. Ye pa ya participe. Suke senge na participe. Mena bomba ke mwa mingi po talaka. Vrema. Wana oro. Vrema. Baki makela abenga abomba ka mama mwanda. Mantuka komprene. Na ibike ba tebele boko tunu. Mebazo toko bwende nito uti ko sala playback. Le filet est taking his sac au Rwanda. Le filet est taking his sac au Rwanda. Kazaïla, la Rwanda, tous les cadres à la Wenkanda. Kazaïla, la Rwanda, le Kala, Pasikwe. Le Dukulu, Kakamu, le Dukulu, le Kanga. Le Dukulu, le Dukulu, Bamboa, Mayaya. Le filet est taking that the Wissel, le Kuluanda. Tata wisiri kuluwanda Tuka suka kwa kila kandi ni kima ku Tuka suka kwa kila kandi ni kima kwe Lupana tiki evu tuki kubata Lupana tiki evu tuki kubata Vata genwe pasiri kalanga Vata genwe sodoma gongona Vata genwe kumiza kusumba Vata genwe masama kusumba Bata de me loukou la kousouba Una vata de amalia koulou de kou divoui la mama Una vata de amalia wassou de kou divoui la mama Hey yeah Mame moune Mame moune Mama I Novida I Novida Tuki kwa makuna wizi ya tuka Yevu tuki kwa makuma kele ya tuka Yevu tuki kwa makuma kele duzowe Kulu wande pasi zingi yi monanga mama Kulu wande pasi zingi yi monanga mama Mama lele Ah mama lele Tuki kwa makuna wizi ya tuka
kuma kela ya tuka yevuto ki pama kuma kela duzobwe kuluwanda pati zingeli monanga mama kuluwanda pati zingeli monanga mama amolele amolele premier toc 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 Langa mama, Luanda le nuestro domingo mola mama, Luanda le nuestro domingo mola. Odu vuelta matito boca fuene bavane ya ya, Odu vuelta matito boca fuene bacaile. Bauba iti silam seya basi langa mama. De retour dans le plateau de l'émission présentée par Stratalunda Obozo, mon juge des journalistes. Bato belé baye biété, bayo kaka banze mona izo beta mais. C'est la toute première fois que tu as une place dans le monde. Et il y a une donc c'est une star qui m'a rappelé trop. Parce que je suis en train de me faire un peu de temps. Parce que je suis en train de faire trop de palettes. Je suis en train de faire trop. Baki Makela, orchestre est Mongu Tsonga. Mongu Tsonga. Mongu Tsonga. Tsonga. Mongu Tsonga. Ngomba. Ngomba est Moulaï. La Kisanga est Moulaï. Donc, ce qui est au Bungi. Na biso wa tokoli na ba ari wana ya ba tere. Soki otamboli otamboli obungi osoka susu voya moto te osiba te kotozo kende. Fo matali kolangomba okomona koto okomona milinge zo bima. Mboka yangwana. Mboka yangwana. Okende kuna ata ulinga ko bunga. Mwayo bunga esate. Yango ba lobi mongo tsonga doki mongo tsonga esayeyo. Tango zo tala na kati makela du zombo pomo na makela du zombo moni baki makela. Tango sirtu kutana baki makela omoni makela du zombo. Siko mongo tsonga zangai donc montagne la kisangai nzela la kisanga kote na kokene bongo siko bato oyo kutaka basala deja musique oyo yo zika akomboke yo nde baki makela mongo tsonga siko ba oyo kutaka na musique oyo fo ba lukapeka yo la kisabango nzela bon na aria nangai aria nangai ya makela du zombo nakuta batote nakuta wazana kombo tilelo o na benga ka pai grande Yannick Ngombo. Yannick Ngombo. Yannick Ngombo azavie na ngai na kuta na tere. Yesi koyo abimi na style ya americano. Azobeta rap. Mais na traditional unique. Peso eso eso baki makele. Imene monokaka. Comment si? Na kuta batute. Bongo siko batu muso basala ka musique traditionnelle ya Angola tamoko po yebite. Te na yebi basokoro baza na yebi bonedi soko na yebi. Eh naibi naibi yebi. Et si bokutana pena sokoro farafara. Bon, si tokutana tokutanaka. Tokutanaka po aza artiste. Benga kabiso tokutani to beti concert. Ya beti na mpanzi ngapi na beti na mpanzi tanga na tanya mutu tanya ta mutu akei na kei. Nzembo nini okoyo ko inspirer biso ke non sokopo ba artiste bokutanaka. Nzembo mwa ta sokoro za ngola mutu ezali. Nzembo sokoro. Na banzembo sokoro ezali. Aza wana za masananga. Fie na uteme master na wewe. Master na ngaye, ye mwagwa yebi. Siko nze mwuni ya iyo kosa nangona mutu. Uwe zungu sako mwa reference. Helele mame, kelele mama dinga sokorwe mama. Helele mama wa yele tangu masoko. Yaya kimbele bazola sokorwe mama. Jove de fuila mutiki mama. Alele kwa kenda kadila kwani masuka. Ayaya mbundi kine mama. Ikina bonzo bukina relojo masuka motorista ndata malembe mama yetu la kwa maluanda matuka mama yeyo la masama kalunge dile mwana mama kwei kwendo kunga sokore ya okay sikoyo difference nini ezali sokoro na bamboka na bino na iko ndiye bi na nze mwana yembi achebe mboka na bona kati eh kimbele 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 za munisipi bisino tuza bana wizi ya zana ari ya kimbele ngana zana ari ya makela du zombo vraiment iza munisipi ya kimbele munisipi ya makela du zombo sokoro rei na kati ya kimbele, kimbele. Baki makela rei na nzela ya makela nyoso après tant tukutana na wizi de lion ali mbala moko yoko mi mongu tsonga mongu tsonga mbala moko likolo ali kolona ye
Merci, c'est l'ambiance de cette émission. Donc merci à toute personne qui me suivait dans ces moments. Nous sommes en direct de la RTVS 1. Vous savez que l'émission présentée par votre journaliste, Strataloun Dajige des journalistes. Nous sommes en direct de l'Angola. Donc on est presque à la fin de cette émission. Tout simplement, un remerciement à Bato pour soutenir Bissot. Nga soko to pesa te na bo akote. Soko zo lesa te na bo akate. Baki makira to komi na fin ya émission. Message ni ozo pesa peuple angolaise. Et message ni aux autres peuple congolais parce que bientôt on juin aux autres de Congo. Ok, merci. Moto soka salimola mosala malamu na ibike basunga kaye babete leke maboko. Soko salimabe mutasara mabe ato akima kaye. Ngalo kona sala mosala malamu patu bapusa na nanga yaona usenga ke Angola e pesa nga force pone ke representer musique na biso. Culture na biso ya Angola. Kola ba yoka ka batalaka siko ba mona présence Angola ba mona na kati ya ba ya baki makela na kende ko presenter Angola na Congo bo tokuta na bango kuna ba yamba biso o ba yamba ngai bien pona ko kende te pona kende ko bebisa na ko kende pona ko bongisa na ko kende pona ko bongisa ne bi ke bele ba za kuna ba zusela na sepile sa kuna na kuta suna ba ndego musuna to beta pe to yeba na pe force sala ka bien vraiment to yeba na force ke muto e pia za pourtant ba yoka ka pe na musika er moko ba mona ka kya bon dem su studio fallait ba mona live. Ya onde ko sala bien. En tout cas merci nzambe asunga bino nyonso tubo ya mana boko mibale kuna na Congo na Angola pe bo sala pembeni na ngai bo sunganga bo puyara nga po na kende na mema de susu culture ya Angola libanda e ko sala malamu pe so kaka na Congo te wane za invitation ya liboso e ko senga susu nzambe asunga biso le susu to zo susu invitation ya libanda ya ba pays mususu. En tout cas merci beaucoup na mutu nyonso tu. Merci beaucoup. Naibi ke oyaki yo mokote oyaki pena chanteur na yo a kota tellement vraiment parce que to comme na fin ya émission kota sala pena plateau yaka koko papa kota tellement awa ndeni santé en tout cas santé très bien kombo nani kilenda ke mwana ngudi kuna longo mwana bazole kudaka ne kokile kumvumbula comment kilenda ke mwana ngudi kuna longo mwana bazole kudaka ne kokile kumvumbula ah wana za très difficilement pesa mbote na bato bazo talo ba mesana pe kostenir yo pesa bango mbote en tout cas mbote na mutu nyo swali ngana mufuma ba ke makela o alinga kilenda ke mwana mbote na bino bazana Congo bazana Angola bazana Brazza ndenge balobi ka ke no tous les trois Congo o za kamboka moko en tout cas to ana posa bo soutenir biso toke ndeli boso na pesi mbote na ba masa na bango nyo na pesi mbote na papa Pachao na pesi mbote papa Tim Zemen na pesi mbote pa Debora mama Debora na paraja mutamba ntuka bambote no ebele sunga biso pena to Kenya form na yo moko sta de luna nzambe sungwe ebele tra mobali kitoko bo vraiment vocal na yo zwaki na nzembo wa corona ezaki ndeke ah vocal na ngala zwaki na lobaki boyike no mokile koti mayanzi tike to koko sokoni ata mabelete si yi kote la mvita dia dia kan totu bombo tike beti kulu mukule elingo la sike biso ni ozo foka ka to pesa na liko fika ka puta la kambo ngo ndenge bebi mokile ndenge bebi tike so ko pesa so mbote ezati merci beaucoup e baki makela dernier mon ayo zani ok merci merci na bi keto za ko la la teto za ko tele ma meto lingi lisungi musala to sala za makasi za munene musapi moko so la kelongite o biso to lobaka lunga moshi muna koko kavovanga ko donc guru metine mi ba lende lobaka moko ezala ke isolé entao basunga biso to sana posa ya lisungi esengi to sala musala malamu balobi usako vazi na mfika de pe donc sake o ezangi loko e loko etele makate donc libumu po sala musala fo ezala ko lia entao biso betan to sala musala to sala motivé esenga lisungi ya patu na biso baza libanda baza na kati ya Angola basunga biso po musala na biso bina to la kisa force na biso esa na posa ya producteur azate bandato bundakati lelo na makasi na biso producteur azate comité ya kuapoyar ya kusunga esate me batsu ba beta kama boko petia musale za malamu me to sana posa bo posa na bo pesa biso so force makasi en tout cas nzamba za na bino 2021 esa la ya bino ya kulia ya kumele ya kuvivre malamu prosperidade bia kulubikala bimbote tudo mesmo boa saúde prosperidade avante em tudo merci beaucoup nous sommes à la fin de cette émission merci une fois de plus à toi de Christine Nimi papa n'abandonne pourquoi pas encore de s'allier fidèle Nassima caméra on se retrouve à la prochaine émission ciao.
congodialogue.com. Il va l'opé sans la fancine et